Bonjour, bonjour. Le loto sa le lobo na biso ya mipanzi. Nangaingai. Mipanzi nanga yangoyo na zwi mai. Na sopela nguma ya moto. Natiki yango na kati ya na mai ya moto evanda. Yelongola bazei wana ya makila wana. Ya fre. Ndina ya kusala mipanzi nanga don mipanzi nanga yango wana. Awa nazala ngalingali nanga yango yo na pasenga nanga propre. Na tie yango siko na moto ngalingali nanga ebanda siko yo kolemba. Et après nde nayeba siko na kosala biloko nanga. Donc nana ngalingali na mipanzi. Donc zoyamba bouillon nanga ya mipanzi donc eza kaka bouillon ya mipanzi nanga ina donc ngalingali eza mebelete. Et moi comme ça na kati pesa na mwanga yoana à suivre. Na vous présenter le loco nino na wita na katia bouillon na ngai à suivre. Voilà le loco na ngai ngwana ni na ngai na ngai yango bomoni elembi po banga na biso awe uta na ba congélateur ezaka makasi donc yango na fo il faut toujours ko sala ko tiaka ngona nu mamde na laksa ki au passé yango bien. Pourquoi que kokata katapeli susu na zo rapé moi mbili na kati kati peneti moi ndambu après na zu na sokola yango bien na passoire après na tia ngo boye e bandi ko sala donc voilà ngana ngana ya mwana na tia ngo kuna na sima kuna. Siko awa nazana nzungu na nga na ole kasiko na ukeneko mipanzi na nga idonki mipanzi na nga yangu na laksa kumoni mama kila wana etombu wami yangu yo naki siko na nina buwaka mai oyo na pase mipanzi na nga na kata mipanzi na nga na kocha tomate mbuma matungulu ndembi selevi aza na poivron vert na ai donc na konika bloko na nga eza nina na konika na onika bloko na nga donc ana obwa kama iwana na makila de mai wana deja makila deja baze iwana et c'est tombwa mi deja moni musu na nga ekomi propre. Et comme il est propre, et le monde est comme vraiment propre. Et si il y a un maquila, il y a normal. Donc, si on a passé à moi, je vais vous dire que je suis un peu plus de sous-salité. Et si je suis un peu plus de sous déjà, et si je suis un peu donc, mon maquila est propre, et je suis sous-salité. Donc, maquila est propre. Donc, si je suis un peu plus de Ozi osopi yango na kati ya osopi yango otse na bassin boye osopi yango donc na ba bloko na sene na ba bloko to somba ngoba misunia moko na garda na ngango e darapé nti mpanzi na ngai na njuna na nga ngona moni mai na ngai propre. Donc, ils ont su la salité. Ils ont tout passé, nous sommes maman et belle. Mais à mon tour, on attend, on s'opère déjà, il y a pas que non. Et qu'au bout, et qu'au bout, on a déjà basé, on a un maquila. Donc, Milo Kolanga, Yangoana, Mipanzi Nanga, Yangoana, Yango, Natchi, Mipanzi Nanga, Sikoyo, et Komitna. Nanika babiloko langa oyo et après na kozonga donc sikona ngina chabe pisi nanga na mipanzi na ngai na zane pisi na ngai ya vegeta na ne pisi na ngai ya vegeta ona sela na balusango awa na zane pisi na ngai oyo ezali ya bio. Et na kotia mungu na ngai yango wana donc biloko na ngai yango wana na zo sala
na lingina na rapé na muscade na nga na kati ya musumi na nga après na tia bepisi na nga ya mungwa na kota episi na nga ya ngombe na kotsale la episi na nga ya ngombe nazan episi na nga ya ngombe na kosale la oyo na kosale episi na nga ya ngombe oyo ya magique na kotiango mibale donc na kotiango mibale na kati ya mipanzi na nga donc à suivre voilà monsieur na nga ya ngona na mélange episi na nga na kati siko na nina kene na tie moto na nga na 3 ba mama il faut kolambela ka lutu ya libaya lutu ya libaya eza bien makasi na kolamba biloko donc yango wana na tie moto na nga na 3 mpona echauffe yango moke moke parce que eza bouillon mpona sangisa yango losko naleka na konika biloko na nga nde nalobaki naza na tomate na nga mbuma naza na ndembi ai ndembi matungulu seleri naza na ai na nga na poivron vert donc nazokende sikoyo na konika yango ebongo naya kotia yango na kati ya biloko na nga awa na rape muscade na nga na bepisi na nga oyo nalakisi na tie ya mungwa donc ava natia mungwa ava natia bepisi na nga mosusu do nasaki kibe na nga na ya ngombe mibale na kati donc ngai nga na nga mpe yango wana donc à suivre na continuer nano voilà yango na mélange biloko na nga tomate na ngai na biloko na nga na niki yango wana na mélange na kati soko lingi na omi bimba okoki mpe kokatakata na omike mike otie na omibimba biloko wana me ngai mobali na nga alinga vraimen biloko wana mibimba te yango toujours nanika yango mpe konika biloko vraimen ekomisa sauce vraimen bien moi nebimika neti nde totutaka moi na afrike totutaka na liboka moi naniki yango bedebede te moni ezomonana nango yangooyo niki yango makasi te donc esalika lokwa neti na tuti yango sikoyo naoleka na kotia ngaingai na nga na kati ali natia uile na nga natia mai na nga natika siko supu na nga etoka donc ebanda kotoka donc asuivre voilà ngaingai na nga yango wana na tie ngaingai na nga na kati sikoyo naotia uile na ngai uile ebele te parce que nini ezadeya na uile yango moko toujours naesa bamama tolambelaka oyo tolambelaka rapse olie eza bien oyo ya fleur oyo eza bien otika kolambela oyo ya fleur ya moi eza na grese ebele okotala komona meme bango moko mindele basombaka mingi oyo basombaka ya moi oyo ya fleur wana moi te mai na nga yango natokisi mai na nga moto toujours nalobaka biloko fo kotiaka mai ya moto taka mai ya malili te olamba biloko mai ezaa malili donc supu na nga yangoyo supu na nga yango wana sikoyo naotika yango ebanda kotoka bakisamo mai na nga ndambu parceke eza na besoin ya supu tie tomate ebelebele te donc boyende bien oyo tomate alinzanza totie tomate alinzanza te donc voilà natie biloko na nga yango wana natie nzungu na nga nazwi bapilipili na nga yangooyo bwaki pilipili na nga nazwi bafeyi na nga natie bafeyi na nga yango wana bisumai moke merci à suivre totala bilo na biso ti ntango ekobela donc na matisi moto na ngai na 5 etoka après nakitisa ngo mbamo na 3 don natie na 5 etoka apres nakitisa ngo mbamo na 3 don nalingi te ezikisa biloko donc eza mipanzi ezaka pete ngaingai mpe deja nalambi don esangana kaka mungu wana ekota don ngaingai esi edebeli mipanzi mpe eza deja pete mai ya moto wana deya nasopelaki yango esi deja esimbi nango don oyo boye ezalaka bien
Même les bateaux ont mis la bière, les bateaux ont mis la vin, donc ils ont bien la foufou, makemba, donc kitoko vraiment, kwanga, ils ont donc Babylon, moi tout ça collé en Afrique, mais ah, on a pas tout comme quand même Kobos, on a la recette, la bisopé à la Congo, ndeni tout ça qui collé à la Congo, donc ils veulent salir plus ma bouée, bima vraiment bien, donc à suivre. Tout le monde a dit merci, ciao. Voilà, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de déjà. Tant que vous voyez que il y a un peu de déjà pété. Donc, il y a un peu de temps. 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 Et tout caca mon qui caca n'a plus au moins 10 minutes mon coca na 1 et tout comment mon qui caca pour na le loco na ni caca le donc pardon donc le loco est moins belle donc ngai nanga na ni panzi donc mbalasima pour ça le sous le bon sousou total Merci. Loko ya ni beli, merci nzamba pambola biso tu Loko la ndamo zonki Zipiki loko na ngayi Merci nzamba pambola biso tu zonki Cuisine toujours propre Place to lambi, toujours eva la propre Donc Loko ya panzana teba mafuta, non Donc, merci, ciao.